Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu mingi. Dieu est bon, il est bon. Dieu est bon, il est bon. Dieu est bon, il est bon pour moi. Alléluia, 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 nankolo Yesu. Napesa yo nini, Nzambe nanga napesa yo nini. Napesa yo nini, Nzambe nanga napesa yo nini. Na masosali, Nzambe nanga napesa yo nini. Napesa yo nini, Nzambe nanga napesa yo nini. Oh, alléluia, alléluia, Nzambe nanga napesa yo nini. Na maso ozali kosala na kati na bomoi na ngai, na bitumba ozali kobundela nga midi pokwa Nzambe. Moko na moko ali toujours na sa matambe na yo Nzambe. Ya solo olobaki na biso rido ese ekatanaki, toya tout droit epai na yo Nzambe. Papa na ye epai no na ngonga oyo topartage parole oyo ekokolisa bana na Nzambe. Parole oyo toyoka yango mokolo na mokolo ezala mosika na biso te. Ata lelo bato bazali kopusa na mosika, kasi biso bana na Nzambe tokozala toujours pembeni na yo Nzambe na lola, mpo toyebi ke so tozali kotambola, tozali kolia, tozali komela, tozali koseka, ezali mpo na ngolu oyo Nzambe apesa biso. Papa merci na ntango oyo, zala na nga mowumbu na yo papa, na milobela te kasi naloba sele yo moko ndenge otikela biso molimo mosantu. Merci papa, kolala kolamuka eza habitude te, eza ngolu oyo Nzambe apesaka biso mokolo na mokolo. Tika kimia na nkolo ekutama moko na moko, bisika tokofungola pe tokoyoka message de Dieu. Merci mon Dieu mon roi, merci Jehovah Rapha, merci Jehovah Jireh. Nalinga kobenga nkolo na ngala bakombo nyonso po abongi na lokumu. Oh Nzambe, merci ta. Totanga lelo na mukanda na Genèse, ebandeli ebandeli yango tozotanga lelo, ebandeli na biso Genèse, nazwa Genèse 4. nasololaki na ndeko na nga, apartageaki na ngai, esplikaki ngai, epesaki ngai sengo ngai be o nakofongola mpe likambo oyo na mayele oyo Nzambe akopesa ngai. Yango wana tozwi Genèse 4 tobandi na 1, balobi na biso nini? Ndeko abomi ndeko na ye. Eza nini oyo etindaka yango? Jalousie. Adamu na mwasi na ye Eva babotaki mwana mobali, bongo Eva apesaki ye kombo ya Kaina, Kayen. Donc pamba te alobi naboti mwana na lisalisi ya Yawe. Soki toyebaka te, tobotaka bana na biso na lisalisi ya Yawe. Soki Nzambe alingi yo bota, okobota. Soki alingi na ye te, ata otamboli bisika soko okode otambola, okobota te, okozwa mwana te. Yango totalisa bana epai ya Nzambe. Tokena de. Sima Eva abotaki Abel. Abel azalaki mobokoli ya bameme, pe Kaina azalaki mokoni bilanga. Donc Eva azalaki mobokoli ya bameme ya bibwele. Kaina azalaki ne moto ya bilanga. Tokena 3. Na nsima ya mikolo, Kaina amemeli Yawe ndambo ya mbuma ya bilanga na ye, apesi yango libonza. Kaye akanisaki eloko ya malamu, akei amemi ndambo ya biloko na ye, akei kopesa Nzambe mabonza, libonza. Abel amemi musuni ya kitoko pe ya mafuta ya bana ya liboso ya bameme na ye. Kaya alobi te nga na komemela Nzambe kaka musuni ya kitoko oyo eza mafuta wana oyo ya bana ya liboso ya bameme, pe Yawe andimi yango. Abel na libonza na ye
Yawe andimi yango Abel na limbonza na ye. Kasi andimi Kaina te na libonza na ye. Mbongo Kaina asiliki mabe penza pe akangi elongi pona kanda. Libonza ya Kaina Nzambe asepelaki nango te. Nzambe asepeli na ye na oyo ya Abel. Yawe alobi na Kaina, pona nini osiliki? Pona nini okangi elongi na yo? Soki osali malamu okolonga. Kasi soki osali mabe, yebaka ete masumu ezali lokola nyama ya somo ebombami pona kokanga yo. Kasi sala makasi po olonga. Haleluya. Soki osali malamu okozwa malamu, me soki osali mabe, yebaka mabe wana ekokanga yo. Tozolobela bana bandeko, ba mama, ba tata, ba oyo bazosala mabe na bandeko na bango, na bana na bango, na baninga na bango, bisika nyonso. Tala, mabe wana ekokanga yo. Okende wapi, ozonga wapi? Tiana mutu na yo, dati no na calendrier ya Nzambe ezali, eke mabe oyo sala ekokanga yo. Yango tozotanga. Mukana Nzambe ezoloba na 7. Soki osali malamu okolonga. Malamu nyonso tosalaka na mokili efutaka. Yango omona ozana ba problème ozo ko s'en sortir kaka. Pona nini? Bolamu na yo ezoganga. Kasi soki osali mabe, yebaka ete masumu ezali lokola nyama ya somo. Babengi yango nyama ya somo. Ebombami pona kokanga yo. Donc nyama ngo abombami akozela sikoyo esika kozwila yo. Na likambo oyo akozwila yo, bongo koyeba ye ndenge azalaka. Metango yo osalaki likambo na yo osekaki nazo nyonga ye ya komona osaka na ngai kaka maloba mabe na munoko na yo kokanaka baninga, jalousie mal placée. Me yebaka ezozela yo na kwe moko boye pe kosalama na ngonga na yango. Obana kolele komi trop tard eloko kosimba eza te. Po Nzambe atikela ya biso temps to réfléchir na makambo nyonso. Toke na 8. Boye Kaina alobi na ndeko na ye Abel, tokende kotambola. Tango asengi na ndeko ne bakende kotambola. Wana azalaki jana makanisi mabe. Tango bakomi na bilanga, Kaina akangi leki na ye pe abomi ye. Yoki yango. Mutaka bana ndeko na nga toke to etambola na biso. Yoko yeba ndeni po Nzambe akoyeba, Nzambe amonaka. Soki Nzambe alingi na ye pete mukolo ngo po omona ozala makasa kobima te. Soki Nzambe ayebi eloko alinga sala, apesa mutu punition, ndenge punition ya Kaina akoba bokende. Bokende. Tokotala Kaina bakei. Yawe atuni Kaina, leki na yo Abel azali wapi? Ye azongisi na yebi te. Na komi mokengeli ya leki na nga. Yoka impolitesse. Yoki yango. Ya balingami toyoki impolitesse. Yoki ndenga atuni question. Wana elakisi mwana ya malamu te wana. Azana impolitesse. Okutuna ndenge wana. Yawe atuni Kaina, leki na yo Abel azali wapi? Ye azongisi na yebi te. Na komi mokengeli ya leki na nga. Yoka réponse. Oui, yano ndenge nini. Impolitesse. Et pourtant yebi makambo asali yakanisi akobomba na Nzambe, yakanisi akobomba ma Nzambe. Nzambe alaccepte nyonso na kati na Biblia. Nzambe babomba na kayete. Eloko nyonso sala na vi na yo. Nyonso osala Nzambe azomona yo. Akozela yo na kwe moko boye na tango amoni kolingi osala penza ya kolekisa Nzambe siko akiti loboko na ye liboso na yo. Yango zoko mona sano makambo ataisali bambula la bambula yebaka suka nango ezali.
eloko ezanga suka eza te soki mutu na mokili aza na suka bongo makambo ozosala ya mabe ekosuka te. Jalousie koyina ndeko na yo toke tokende kotambola akei kuna na bilanga abomi ndeko na ye nzambe atikaki po ayebi punition nini akopesa Abel toyebi akopesa Kaye pardon ayebaki punition nini akopesa Kayen po alakisa na mokili ke tozala malamu totika bajalousie oyo bajalousie ekoma lelo ya kosakana te ya kotia na bapoison ya koboma na bambeli ya koyina ekoma lokola opesi mutu bizu ndenge topesaka bizu na esengo koyina mutu ezwa place. Balingami tobanga nzambe toyoki nzambe alobi na ye yawe alobi pona nini osali likambo ya somo boye oyoki yango likambo ya somo boye makila ya leki na yo ezali kolela ngai uta na mabele donc makila obomi mutu yo kasi esili osali mutu mabe esili te makila na ye koganga pa ya nzambe nzambe oyo atinda ezala na mokili pone tobota maboye eza mokano na nzambe naloba yango butu moi mutu abotaka te po ngala lingi na bota na lingi non okosenga na nzambe soki nzambe andimi apesi yo soki pa andimi ta kopia yo te. Makila ya Bel egangi innocent po nzamba nini makabo na ye ezalaki ya kitoko ya malamu yo salaki ya malamu te okabeli damu kaka ndambu ale sikoyo olingaki babetelo maboko non il fallait tika continuer na misala na yo mabe wana tika obomi ndeko na yo ale nzambe pe amoni ye po yakasaki mutu akomona te nde toza na bilanga boye bakomona nga te nasala lukuta ata oza na kati ya toilette eza esika nini botika mabe botika kosala mabe bozala na motema malamu ya bolingo po mokili oyo eza ya biso te mokili eza ya nzambe nzambe asala mokili na ye na ntina alobaki te tokende na mokili tozala soki ndeni nono tolingana le 10 commandement na le 10 commandement tala eloko nyonso wana eza aglobe na nini na bolingo oyo azangi bolingo akomona nzambe te boyokaka banzembo wana te lelo oyo tala mabe ndenge esopai na mokili mokili ya bato ya nzambe bopakoli yango mabe bisika nyonso bato malamu bakomi ya kotanga et surtout na ndeko na yo oyo yo obotami na ye bobimi libumu moko makila moko ok kosala ye mabe yo kasi nzambe akotika yo nzambe akotika yo te na mokona lelo nzambe akopini oyo na ndenge mabe eza liloba ya nzambe eza ngai te yango nazotanga awa eza ya nzambe ya ngai te liloba ya nzambe ngai alobaka toujours ngai nayinaka ndeko na ngai te nakoki jamais koyina ndeko na ngai loba kutu nakima na ngai mosika naboya na ngai mabe eya po au fur et à mesure ozokanisa kaka mabe diable mpe azokota azovanda bi yes kamarade na ngai yaka yo mpe oza kamarade na ngai yaka tovanda yo mpe ozomona yango bia ye kutu alongwa kuna ngai nalingaka ye te ata tobotami mama moko ta moko ata toza bacousin ata toza banani ekosimba te ngai nayina ye akende kuna na vi na ye wana ndeko na nga osala erreur oyo ozoloba ya mabe mpo na ndeko na yo oyebaka yango nde koya epai na yo oyo ya malamu yango oyo okende epai na ye nzambe basakanaka na ye te koyina ndeko na yo te soki te okoma mopepe ya Kaina boyebi conséquence ya Kaina akoma mopepe atambolaka mokili mobimba partout omoni mpasa ndenge wana ya libela na libela pasi ti mokolo esa kozonga mpo na nini mabe ndeko na yo asali yo nini bakomi kotisela bapoison mutake Afrique aye kotala bino ale boyokani na yo mpe mosusu mama ou bien petite sœur ou bien grand frère ale bopesi ndeka bino poison akufa po botikala na biloko na ye biloko oyo amoneli pasi boyebi pasi ezalaka na poto boyebi yango boyebi ndenge bato bakendeleki mosala boyebi yango te ndeka soki mpe bino na nyonso me aye ole bosepesa ale bokomi jaloux na ye ale bobomi ye eza mawa mpe pasi kosala na mabele nyonso minoko elobaka su makambo malamu te alors que bible eza monene soki eloko akosala te zwa bible tanga zwa banzembo mpe toli ebele banda koyemba nzembo na yo
tika mabe yaka epai ya Yesu. Ya solo toza bana na Nzambe. Oko souffrir. Me yebaka Nzambe akotika otaza na yo. Po tozo respire mpepa masumu. O lelo monguna asopi pa ya kosopa. Toke na 11. Yango moto ekokomela yo etumbu. Pamba te esi emeli makilana ya leki na yo oyo otangisi. Yoki yango? Yango po comprendre bien. Tozongi na 10. Yawe alobi, pona nini osali likambo ya somo boye. Makila ya leki na yo ezali kolela. Nga uta kolelela ngai uta na mabele. Yoki? Toza awa likolo eza musika ya bomona yango boye te pa Nzambe azali na epai na ko localiser place Nzambe azali. Azali to bazali na likolo. Me abomi awa na se me makila ya bel ezo ganga egangi ti pa Nzambe azalaki po azalaki mwana na Nzambe po azalaki na motema malamu po ayebaki Nzambe na ye. Alors ndenge Nzambe akotika ka jamais bana na ye. Tango mutu aza mwana na Nzambe yo ozomeka ye yebaka ozoko lona bapasi na yo. Yango moto ekomemela yo etumbu. Mabe wana ozosala. Mabe ozosala. Ozomona be makambo eza mabe yango yo. Me olingi na yo kondima yango te. Yo monte fezala boye. Yebaka balobi na biso na 11. Yango moto ekomemela yo etumbu. Boyokanga malamu. Na tanga malembe. Yango moto ekomemela yo etumbu. Pamba te esi emeli makila ya leki na yo oyo otangisi. Yango ifo memela etumbu. Po osopi makila ya ndeko na yo otangisi yango. Balobi likambo ya somo. Oh lelo ekoma pa facile. Omona mutu azotia mutu mbeli. Aza na ye pa à l'aise. Akasiki eza bien. Okende obebisi vi na yo. Vi ebebi. Soki okoni biloko ekobota te. Okozala na mboka ya kofanda te. Kasi okobanda kotambola na mokili. Boyoki etumbu na ye oyo azwa ndenge asala ndeko ne mabe. Même chose lelo. Okomona vi na yo ekobonga te. Oke kuna mabe. Ozongi kuna mabe. Osimbi koto yo mabe. Osali boye ekosimba te. Yo zo yeba te. Okomi kaina. Okomi kaye na mabe ozo sala. Mabe koyina baninga kotia na ba poison kofinga na koyina na. Makama mabe yango yo lingi. Makama malamu olingi yango te. Olingi Nzambe te. Lelo pe monguna bimisa biso banzamba lukute bele ale tozolanda bango. Tobosani ke Bible ekomela biso makambo susu oyo foto landaka. Tala etumbu ya bel. Balobi soki okoni biloko ekobota te. Okozala na mboka ya kofanda te. Donc soki okoni biloko ata osali musala okozwa na yo eloko te. Okozala na mboka kovanda te. Kasi okobanda kotambola mokili mobimba. Mokili mobimba ekoma ya yo tambolaka na yo tambolaka ndenge mupepa Kaina. Kaina soto moni mupepa mupepa Kaina yango wana azo tambola pinso azo la mokili yango wana tala pinso ya pasi ya lolengo wana ya lolenge wana. Otambola kaka mupepe tala mupepa ndenge salaka makasi po mona ke mupepe ya kanda ya mutu mabe. Bandeko yoka Kaina azongiseli Yawe. Etumbu oyo pesinga eleki makasi. Alléluia. Nzamba aza malamu. Sala mabe okobuka mabe. Sala malamu okobuka bolamu. Kaina amoni etumbu elekaki makasi pa na bina Nzambe. Yawe etumbu oyo opesinga eleki makasi. Boyo lingaka etumbu za ndeni. O merite wana po yo bominde kona yo tangisi makila na ye. Na 14. Sikoyo obengani nga mosika ya mokili oyo. Pe olingi komona nga lisusu te.
nakozala na mboka ya kofanda te, nakobanda kotambola bipai nyonso na mokili, mpe moto nyonso oyo akokutana na nga akoboma ngai. Oh, haleluya. Moni